Alpha's Kitchen. Lelo toza na esengo makasi ya koyambela bino star na bino bosepelaka na ye mingi, eza bongo Kisi Ndjora. Lelo toye kosola ne makambo ya miziki te, eloko te, mais toye makambo ya elubu. Lelo bomona ndenge Kisi Ndjora alambaka. Naza koinvite bino mingi ya koloba eza te, mais liloba eza bobeli moko: bos'abonner massivement, pamba te awa toza toujours kosalela bino mosala mpo bozala servi. Alors bolanda ngai na kati, tokepa ya Kisi Ndjora. Na mboto ya moto mibale boye, nalobi na yo. Balambaka kaka, Naolambela Gladys Mbala, naolambela mpona limbondo. Gladys Mbala ya Mbala, Gladys Mbala lelo aolia loboko ya na ye, ayebi bisika. Naolambela Gladys Mbala mboto yango wana. Rene, zwa mboto yango wana, bakata yango kaka minene minene, eh? Aolia yango na lituma. Merci. Mbala azwaka ye, azwaka ya Mbala sa azwa. Talaka vie nzoka na moi makasi, mais naolamba mpo aleki na nga, naosepese alia. Nasali dépasse mpo na leki na nga moko, et puis nazala na fanatique na nalela ye fort, ma petite sœur chérie. Mwa mboto nasombeli nyonso ekota na pondu wana. Zwa pondu, Rene, nyonso ekota na pondu, kota na pondu. Lelo olia bien na lituma, na lituma encore seba yango. Fali nayebi bisikre. Naolambele mboto na limbondo wana, omoni, azolambele mboto na limbondo. Leki na ngai abi aliaka bongo. Tala mboto nasombeli oyo, naolambela leki na ngai Gladys Mbala la Fayette, po tosima ndako. Gladys Mbala, omoni moyo ya nazolambela. Tala mbisi, batiaka mafuta na se. Omoni mbisi oyo na kati yango, mwa ndako, omoni etoka sikoyo na mungwa wana. Kala mingi te elingi ebela. Pondu na nga natiaka ndembi ai matungulu, natuti yango na pondu. Bomoni bino moko, natie soko mbisi na kati, natie soko mbisi na kati na mungwa. Soki ebeli kaka, ale kolamba babotamaka nango na kolamba oyo limbondo. Lelo Gladys Mbala la Fayette nde akolia, Gladys nde akolia. Ebeli yango, bomoni limbondo ebeli. Limbondo batiaka mafuta na se, mafuta mbila bo otie na se. So otie kaka likolo bongo, ebebi mabe, ekomi mai mai. So otie kaka likolo bongo, ebebaka, ekomaka mai mai. Bomoni sikoyo, so otie kaka likolo, ebebi na moto, ebebi, ekomaka mai mai. Yango bomoni. Fina makemba pelemba po faut elemba, il faut elemba, il faut elemba. Ah, mama mi mpe asona makemba, faut elemba, limbondo ekota ya monoko bien. Vraiment. Lelo tokolia. Lelo bino nyonso faut bolemba, baparti tout il faut elemba, il faut elemba. Anga nzora koyeba kolamba elenge, koyeba kolamba elengi. Nalambi limbondo, nakolambela président Fati. Invitation. Nakolambela président, président, nalambelo limbondo, limbondo pikemba. Putain de merde, nalembi, putain de merde. Ouais, Gladys Mbala ye ala limbondo, leki na ngai. Naba limbondo na mbe leki na nga la Fayette, po tosima ndako na lituma. Na letu obikela a na mi mikila. Na mikila ya mabumu, za mokila na vraiment. Ta mokila yango wana, mokila yango wana. Na mabumu. Eh, Gladys Mbala, telambe leki na ngai yaya. Oh, leki na ngai. Ah, bibi sikre mawe. Gladys za libumu wana bima kitoko wana ma. Oyo nasala kaka papiso mwa kitoko eh. Yango wana. Baliaka kaka. Eh, ya Mbala. Bon appétit ma chérie. Merci bien Nzora de moi. Au moins loboko ya yaya. Ya dégâts. Na pilipili hein. Mama Alpha, Barbie Alpha Kitchen, lelo tolakisi bato kolamba pondu ya limbondo. Bombe avie nzoka pena na ba oboyi mwasi so azolamba atelemaka te. Mwasi azolamba banda na vandaki. Ah mama Alpha Kitchen. Babi to s'abonner ne ba mingi toyekola kolamba. Limbondo yango wana. Nalakisi bino lelo kolamba pena limbondo. Eh, nalakisi bino ndenge batokisaka mai na bicarbonate. Ba misu bayebi te. Basi ebele bayebi te. Basi ebele bayebi te. Yango Alpha Kitchen, mama wumela. Mama wumela. Bosabone ne mingi mingi ebele vraiment bosabone vraiment nde kaka bokeco ba bokoto bokoto mpo na sina koti nalakisi bino yango wana boyokola papa na ngai Alpha Kitchen TV ya mama na biso Alpha vraiment nasengi bino vraiment merci beaucoup. Merci beaucoup Kisinjora na ndenge olakisi biso kolamba limbondo. Vraiment limbondo tondimaki te nde tomona kona na mwana mongala ti. Vraiment nga ta baye na mbika. O mbika na olakisa nga lingaka nga linga biloko moko te ko mabumu kaka moko boye makoso moko boye ya pete te. Nga pena il faut pena biloko ya mboka. O viande moko boye te bakalingaki te. Lelo pena limbondo. Balobi mwasi kolamba mobali kudia. Yango wana pena Alpha Kitchen. Nasepela na bino, merci vraiment. Merci na yo. Mera wumela quoi.